nzembo bato nyonso après ezengo mama Liette akopesa biso libondeli ebanda. Sinondani mukasila mukimwana kyale ela mese salukya munzanzani silwanzani mukasila mukimwana kyale ela mese salukya munzanzani Nzambe tata, Nzambe mwana, pe Nzambe molimo santo. Papa Kisimbo Kimba Mukiangani, Nzambe na biso ya solo biso bana na yo lelo mukolo mwayenga tomati ngomba ndenge ezali mwalakisi na yo mokano na yo papa tomati ngomba pona koya kosanjola yo kokumisa yo na banzembo pe na mabondeli papa tongumbi bistu na biso na set pamba te tomikoki te papa Simbo Kimba Mukiangani Nzambe na biso toye na biloko ezangi biso na matoi ali pe na baninga na biso mosusu papa bazali koya na biloko ezangi biso na matoi papa tikete papa yo komisa bango na esiko opo tosangana na ntina likambo na yo so tozali kaka bana yo ozali tata biso tozali bana epai na yo tosengi bolimbisi topesi yo merci papa mpona kopesa biso mokolo monene mokolo mwa lelo dimanche pamba te papa yo bateli biso kobanda moya me mobimba oyo depuis ebandi depuis le 1er mai tina mokolo mwa lelo tokomi déjà le 15 mai papa toyebi mwa oyo mpona biso bakimbangisi elingi koloba nini Nzambe na biso topesi yo merci na bolingo na yo otali mabunga na biso te bolingo na yo papa kati na biso bana na yo komisi biso mokolo mwa lelo yango papa tomati mpona kopesa merci Nzambe na biso papa Simbo Kimba Mukiangani poso mwindu oyo papa na bamboka mosusu ekomi eloko ya kosakanela kolanda oyo nyonso eza koleka na balevoie des ondes papa ezali pasi ezolelisa biso mingi na baninga ndenge bazokende kosala makambo ezangi ntina malgré tout na bapaye l'Europe biso tozali kokimela pasi partout ezali kasi oyo ezoleka na monde arabe papa mutu mwindu papa akomi eloko pamba mutu mwindu na ntina kozanga papa azondima pasi oyo ezoleka na monde arabe Nzambe na biso papa Simbo Kimba Mukiangani eloko moko ebungi yo te na se ya ntango papa tosala biso na kati na esiko papa toye maboko pamba kasi papa kobima na biso totie eliki ake kobimisa moko na biso te azobima kati na esiko oyo pamba tondisa biso na bilei ya molimo po yango ende eleki motuya Nzambe papa Simbo Kimba Mukiangani eliki na biso ekimela na biso ebombame na biso totiki esiko oyo papa na maboko na yo nguyano molimo santo papa et diriger les 4000 ya kati esiko oyo papa na tango papa ya korenie na yo lata moko na moko kokota na esiko oyo esprit ya distraction esprit oyo kozala ke ya envoûtement esprit oyo kozala ke papa akoti na mpona koya kodistraire baninga po asimba eloko te papa ekende dans le lieux horrible tobeleli yo molimo santo na nguya elike na biso makasi na biso protection papa ezala ya yo kamba biso na ebandeli na biso pe tisuka tosengi boye na kombo bino misato ya bule tata mwana pe tata molimo santo kosengelaka manso amen. Twaiteleke na mokanda tata Nzambe tokosimba mikanda na biso na maboko mpona kotanga liloba tata Nzambe tokotala na mokanda na biso ya psaume de David o luyembo ya bayuda psaume de David 92 tokobanda deuxième verset jusqu'au 5e. Psaume de David 2, Psaume de David 92 jusqu'à 5.
soki tozwi tokotanga na komba tata ya mwana mpe tata molimo santu. Il est bon de louer l'Éternel et de célébrer ton nom aux très hautes, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits. Sur l'instrument à 10 accords et sur le luth, au son de la trompette. Tu ne réjouis pas des œuvres, ô Éternel, et je chante avec l'allégresse l'ouvrage de tes mains. Il est bon de louer l'Éternel et de célébrer ton nom, ô très haute, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits, sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth. Au son de la harpe, tu me réjouis par les œuvres, ô Éternel, et je chante avec allégresse l'ouvrage de tes mains, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Tokoloka banzengo lolenge wa choral ebongiseli biso na Isambanga wangenza bia moyo kinsanga kyamewa ketiradanga wangenza bia moyo getini dila Oh, no.
Mukalenga Fuila lusa yo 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 Bwanyi biyani Jimwita pushe mi biyani Zambi wani yo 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 Fuila lusa Mukalenga Fuila lusa yo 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 Bwanyi biyani Jimwita pushe mi biyani Zambi wani yo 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 Fuila luse Moyo wani kawena Mujitalala Walubutu kulelu Jani mungeba Mwaba ujitatu Chena kumona to Moyo wani kawena Mujitalala Walubutu kulelu Jani kungeba Mwaba ujitatu Jena kumona to Zambi wachinanga wani Yo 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 Jena Zambi wachinanga wani Yo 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 Jena Jimwaba Mukwabu Ujimwa Kusokoma Jimwaba Mukwabu Ujimwa Kusokoma Verset au 17e. Exode 20, du premier verset au 17e, nous sommes au candidat le 10 commandements. Soyez conduits au côté de Kobatata, Yamon appelé Tata Moulou. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir du pays d'Égypte de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans le ciel,
qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te posteras point devant elles et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punisse l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à la 1000e génération à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer et tout ce qui s'est contenu, et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Tokoyoka banzembo, lolenge bakora, tabonse biso, na mokolo, ya lelo na deuxième tour. Senginga bino botelema, nangwi kobosepera. Badana ngai na sengina bino telema, nangwi kobosepera. Tango na ngai ekokie, tango na bino ekokie, tango baindo bana ngai bosepera. Tango na ngai ekokie, tango na bino ekokie, tango baindo bana ngai bosepera. Tango na ngai ekokie, tango na bino ekokie, tango baindo ekokie, bana na Nzambe bosepera. Tango na ngai, tango na bino, tango baindo bana na ngai bosepera. Tango na ngai, tango na bino, tango baindo bana na ngai bosepera. Tango na ngai ekokie, tango na bino ekokie, tango baindo ekokie, bana na Nzambe bosepera. Tango na ngai, tango na bino, tango baindo bana na ngai bosepera. Tango na ngai, tango na bino, tango baindo bana na ngai bosepera. Tango na ngai ekokie, tango na bino ekokie, tango baindo ekokie, bana na Nzambe bosepera. Tango na ngai, tango na bino, tango baindo bana na ngai bosepera. Tango na ngai, tango na bino, tango baindo bana na ngai bosepera.
Toto uji unkenkesha buloba Bajikumatunga mputu bakumva bishi mabiji Denzeka mukongo Nenubela chitunga Nuja nunulemba kana Takuchi musomba talala mujulu mujimu mwene gabi manilum Zambi ufila mutoto uji unkekesha buloba Bajikumatunga mputu bakumva bishi mabiji Denzeka mukongo Nenubela chitunga Nuja nunulemba kana Ndai lukebesha Ndai lukebesha Zambi ufila mutoto uji unkekesha buloba Bajikumatunga mputu bakumva bishi mabiji Denzeka mukongo Nenubela chitunga Nuja nunulemba kana Bajikumatunga mputu bakumva bishi mabiji Denzeka mukongo Nenubela chitunga Nuja nunulemba kana Ndai lukebesha Ndai lukebesha Zambi ufila utoto Ji unkekesha buloba Bajikumatunga mputu bakumva bishi mabiji Denzeka mukongo Nuja nunulemba kana Bajikumatunga mputu bakumva bishi mabiji Denzeka mukongo Nenubela chitunga Nuja nunulemba kana Ndai lukebesha Mukongo Ndai lukebesha Mukongo Zambi ufila utoto Ji unkekesha buloba Babishi mabiji Denzeka mukongo Nenubela chitunga Nuja nunulemba kana Bajikumatunga mputu bakumva bishi mabiji Denzeka mukongo Nenubela chitunga Nuja nunulemba kana Ndai lukebesha Ndai lukebesha Zambi ufila mutoto uji unkekesha buloba Bajikumatunga mputu bakumva bishi mabiji Denzeka mukongo Nenubela chitunga Nuja nunulemba kana Bajikumatunga mputu bakumva bishi mabiji Denzeka mukongo Nenubela chitunga Nuja nunulemba kana Misato baba ko representer biso liboso ya Nzambe na biso kutia kimia na mukili tala ndenge mukili ningani tala ndenge maloba na bino ndenge boloba maloba na bino likakapamba pamba te makambo ukolo Yesu alobela toza komona yango makambo ba papa bino bolobela toza komona yango nde yazo tambwisa mokipe tozo mona omo pepe ezo leka na mokili eza makambo na bino obiso nyonso boloba le yango wana papa na biso toza kosenga tia kimia na mabota na biso tia kimia na lingomba na biso awa Texas tozo senga bomoko tozo senga papa pesa biso mayele pe tuko wako kumba mosala na yo ekende liboso tala ba projet bana na yo tala ba projet lingomba eza na yango ko papa ya ko présenter eloko moko ya mutuya papa nde yango tozo senga oko wako salisa biso moko tokoki ko sala eloko moko te tozo senga makasi na yo poko ko sala na biso papa oyo kilibondeli mama asingaki oyo kilibondeli papa pe lisusu ayebisi yo papa biso pe toza ko senga kaka makambo ka moko oko kotia kimia na
Congo na biso. Papa place yo nyokwamaki. Place o babetaki yo fimbo 120 coups de fouet. Place au monaka prison, ça la prison 30 ans. Précisément pas na kuna na Kasongo. Nde yango toza kosenga papa talakata pasi oyo monaki po biso to kozwa kimia. Po kobenga mabana na yo. Nde yango tozo senga pesa kimia na mokili mobimba. Pesa pe kimia na bana na yo bipai na bipai ba province bipai na bipai o wakosalisa bango papa. Papa toza kosenga yo kozala na biso po to kosala mosala na yo. Yango tozo senga na bana na biso toti bango na maboko na yo. Salisa bango tala lobi ya kokende na kilasi. Papa bakutana kana bato ya ndenge na ndenge à travers ba professeur na bango, à travers ta ba camarade na bango, bazala ba esprit moko papa démoniaque o penza ya kozwa ba étoile na bango. Tozo senga yo mama mwilu zala mokengeli na bango po ko protéger bango vous allez se monene. Papa toza maloba mingi ya koloba te. Totie prédicateur na biso na maboko na yo. Papa lata o nyonso koloba to kwa konanga yango ko mokolo suka to bika okombo misa to abule okombo tata ya mwana pe tata mwana musantu. Amen. Baba Mungu, Bwana Yesu Kristo, Mungu Roho Mtakatifu, Baba Simama, tunakubariki, tunakusifu, tunakushangilia kwa hesa taka bora watoto walikutolea. Wa baba wa mama waliwabariki, walienda kwa makazi katika juma mzima. Ile wewe Papa Simama Kimbangu uliwapatia hawakusauliki wa kunyosha mkono katika sahani. Kwa kweli kwa na macho yetu tunaona ni pesa. Lakini wenye wakuacha mizigo yao hapa wana magumu tofauti ili wewe Papa Simama Kimbangu uliwapatia solution. Aje sadaka ipate kwa sadaka bora mbele za macho yako. Aje pate kubali kama vile kubali ya kaka yetu Abel mbele za uso wako. Bi sadaka ipate kufanya kazi ndani kalo yako. Kwa uwezo wa Mungu Baba, kwa Yesu Kristo Mungu Mtakatifu. Amen. Tolekaki na mokanda na biso ya mibeko 10 commandements au Exode 20 1 à 17. Sikasikawa tokosenga lisusu tozwa babible na biso na maboko mpona batozwa babible. Batoli na babible te tozwa bapapier na babible na biso na maboko tokoma tokotanga na bandako. Tokotanga na mokanda na biso ya prophète Ezekiel 34 tokobanda na 2e verset jusqu'à 10e. Ezekiel 34 de jusqu'à 10. Soki tozwi tokotanga na kombo ya tata ya mwana pe tata mwana message. Fils de l'homme, prophétisait
contre les pasteurs d'Israël. Prophétisez et dites-leur aux pasteurs, ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Malheur aux pasteurs d'Israël qui se pèsent eux-mêmes. Les pasteurs ne devaient-ils pas être les troupeaux? Vous avez mangé les graisses, vous vous êtes vêtus avec la laine, vous avez tué ceux qui étaient morts, vous n'avez point fait paître les brebis. Vous n'avez pas fortifié celles qui étaient faibles, guéri ceux qui étaient malades, pensez ceux qui étaient blessés. Vous n'avez pas ramené celles qui s'égaraient, cherché celles qui étaient perdues, mais vous les avez dominées avec violence et avec dureté. Elles se sont dispersées parce qu'elles n'avaient point de pasteurs. Elles se sont devenues la proie de toutes les bêtes des champs. Elles se sont dispersées. Mon troupeau est sur toutes les montagnes et sur toutes les collines élevées. Mon troupeau est dispersé sur toute la fosse du pays. Nul ne prend souci, nul ne les cherche. C'est pourquoi, pasteur, écoutez la parole de l'Éternel. Je suis vivant, dit le Seigneur l'Éternel, parce que mes brebis sont au pillage et qu'elles sont devenues la proie de toutes les bêtes des champs, faute de pasteurs, faute de pasteurs, parce que mes pasteurs ne prennent aucun souci de mes brebis, qui ne se disent eux-mêmes et ne faisaient point paître mes brebis. À cause de cela, pasteur, écoutez la parole de l'Éternel. Ainsi parle le Seigneur, l'Éternel. Voici, j'en vais au pasteur. Je répandrai mes brebis d'entre leurs mains. Je ne laisserai plus paître mes brebis et ils ne seront paîtront plus eux-mêmes. Je les délivrerai mes brebis de leur bouche et ne seront plus pour eux une voix. Comment du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Avant tafsiri tuombe. Baba Mungu wa Yesu Kristo, Mungu Roho Mtakatifu, Papa Simon Kibalo. Papa, tunakuita kabisa kwa wakati sababu ya Mungu katikati ya watu wako. Nasimama kumbele ya watakatifu yako. Mimi pekee sijiwezi sababu ni mtendaji wa zangu. Neno hili tunataka kuongea haiko neno yangu sababu wakati waliandika Biblia mimi Yoshua nisikuye kwa pana. Lakini kupitia nguvu yako na heshima yako njoo nyumbani kwa kuita kwa wakati upate kushuka kulisaidia. Ulitumikishe kama instrument yako simple tu. Vyote itatoka katika kinywangu visiwe vyangu vikwe vyako. Papa Simon kimampe Roho Mtakatifu useme ndani yangu. Utufungule masikio ya kiroho. Utufungule macho ya kiroho. Sababu bila masikio yale yote tasemeke hapa shetani ataibeba. Kumbe wewe ukitupatia masikio kwa kiroho tutatusaidia, tutashika ile ambayo nasimama na maneno matakatifu. Porque muda mwisho si tupate furaha pamoja na wewe. Dispose sisi wote tuko hapa maroho tupate kwa fasi moja. Leta Roho Mtakatifu wako atusaidie sisi wote. Ondosha mvuruku yote katikati yetu. Ondosha mawazo tofauti katikati yetu. Mawazo kuwaza nchi, kuwaza maprojekti, kuwaza manyumba zetu, uiondoshe.
sisi tupate concentrate, sisi wote kwa kitu kimoja, kwa yale yote tutongea hapa ipate kufanya na mioyo yetu, kuhusu siku ya mwisho tupate furaha pamoja na wewe, kwa uwezo wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Papa, mama Kimbangiste lokola bomesano ya lingomba na biso nyonso toyebi ndenge lingomba tata Simon Kimbangu tobandaki na loyembo na biso ya bayuda au psaume de David oyo ezali nzembo tata Nzambe, oyo ezali nzembo tata David abanda koyembela tata Nzambe lolenge moko biso ndenge tosali mokolelo oyo toyembeli tata Nzambe. Tomoni bakoral epesi biso banzembo awa ya ndenge na ndenge, mpe bakoral eyembi ya ndenge na ndenge. Tomaki bakoreki, bajeteki, badirija, bafrikiste, bafaki bayembi biso nyonso awa mpona lokumu ya tata Nzambe. Na ntango ya kala papa Davidi ye mpe abandaki koyembela tata Nzambe mikolo nyonso na ye ya mbongo na ye, mikolo nyonso ye asali na kati ya mokili ya ye ezalaki koyembela tata Nzambe. Quel que soit grandeur na ye azalaki kozwa grande na kati ya mokili, me amonaki yango na ntina te. Pamba te soki tolingi tolanda histoire nge ya papa Davidi, c'est depuis son enfance avant d'aller tata Nzambe. Tango papa Davidi akendaki kopetre babrebi ya papa na ye, ube kopesa bango biloko kolia, kasi bazalaki na roi na bango. Tango roi soki kanda emati ye, ifale aza na mutu moko ya koya kokitisa ye kanda. Je passe pembeni na ye wana bakonseil bazalaki ebele, mama tu ko mwasi na yazalaki pembeni wana, personne babaki te kokitisa kanda na ye. Me bato nyonso bamonaki ete ezalaka na mwana tata moko seti po tokende koluka ye nani David. Tango David afandi na ndako ya mokonzi, soki mokonzi asiliki ye abandi koyemba abeti linzanza na ye, omoni kanda ya mokonzi wana ekiti. Tango Nzambe koeleve amati ye akomi ye mpe mokonzi, azwaki lolendo te atia liboso akolobaka nga naza mokonzi, je ne peux pas encore chanter, nasi nakomi mokonzi. Non, David akontinuaki na koyeba tata Nzambe jusque même na vieillesse na ye banda koyeba tata Nzambe. Mpona nini? Parce que ayebaki ke Nzambe nde mokokisi ya makambo nyonso, Nzambe nde mobateli na ye, Nzambe nde victoire na ya bomoi. Yango wana biso mpe bakimbangisi lelo oyo dimanche toyaki awa na esika mpona kokumisa Nzambe na biso. Bayaki bien avant bayokaki banzembo ndenge na ndenge ndenge bakorana eyebaki ndenge message ezali na kati ya banzembo, ndenge na ngai tokomisaki tata Nzambe na mokolo lelo oyo ezali na ntina. Na kati ya mokanda eza koyebisa biso il est bon de louer l'Éternel et de célébrer ton nom au très haut. Eza kitoko kokumisa tata Nzambe, eza kitoko kosanzola komba tata Nzambe, pamba te aza likolo ya banzembe nyonso, aza likolo ya makambo nyonso. Lelo oyo tozwa exemple na kati ya lingomba na biso, mingi toyembaka soki tozali bapauvre. Wana okomona biso barepétition tozokende toza koyemba. Soki Nzambe kaka abelio biso apesi biso mosala bien, tozwi jip, tozwi mwa ndako ya kitoko, totiki mosala koyemba, eza susu bandeko na biso te. Mingi na lingomba na biso tozalaka soki oza chrétien simple obe kimangiste oyembaka. Jour bakomisa yo okomi kenge, diacre, pasteur, représentant, okomona susu te oyembi. Eza pasi.
nulle part na natanga te na kati ya mokanda nayebi te pisi ebible eza monene peut-être biso osi batanga esika balobi nzambe asepelaka mingi soki bapaster bazali kotanga bible ube badiacre ube bakatéchiste nulle part mais oyo nga natangaka mingi mpe nayokaka bateyaka biso ezalaka nzambe asepelaka biso tokumisaka ye biso toyembelaka ye biso tosanzolaka ye sikoyo question ezali yo nakaki mbangisi ndenge tokumisaka tata nzambe pamba te bible eza koyebisa biso il est bon de louer l'éternel. Je ne sais pas na mitema na biso ndenge tozali koyembela tata nzambe tozali koyembela ye na sens nini tozali koyemba mpona bato bamona biso ube tozali koyemba mpona lokuma nzambe asepela. D'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits. Grandeur na ye tolekisa yango epai ya bato nyonso na moi. Yo nanga toyembaka soki tokomi na bandako na biso toza na eglize toyembaka. Mais soki toza na lieu public na bamisa na biso mpona koyemba ta nzembo ezali maka ou bien mpona kopesa ta identification na kolobaka nga naza chrétien kimbangisi te ezali maka koyoka soni bakoseka ngai bakolobaka ngai ke ngai nasambelaka moto. Mais mutu wana nde aza kobatela yo nulle part na bible bayebisi biso ke nzambe azalaka nyama te. Mais soki totali na kati ya mokanda genèse eza koyebisa biso faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Soki nzambe asali biso na image na ressemblance na ezoka nde nzambe azali nani. Koya na nkolo na mokili tomonaka ye azalaki nani. Koya tata Simon Kimba na kati ya mokili ayaki na nzoto ya nani. Donc nzambe azali moni. Mais bazali koyebisa biso ndenge nini akoannonce bonene na ye na kati na mokili na moi. Soki bazali koyebisa biso na moi, ce n'est pas moi puisque lokola lelo ezali moi nde toye kofanda esika bakozeta nzambe kasi ezali kolakisa ye partout, kolakisa ye bonene na ye, koyebisa bato oyo bayebi présence ya nzambe te, koyebisa bato oyo bayebi louange et adoration ke ezali koappartenir na nzambe ye bo tokumisa ye baoyo bayebi te yango bazali koyebisa biso mpona kosala eloko wana. Tokumisaka tata nzambe mikolo nyonso ndenge mokanda ezali koyebisa biso. Tosanzolaka nzambe na biso bangonga nyonso. Lelo oyo soki tokei na bakoncours ya bacompétition bayebisi yo ke lokola ozali kimbangisa yemba nzembo ya l'église na yo okoyoka soni puisque bakoseka yo. Okoyoka soni bakolobaki nasambelaka na église te. Mais ezali peut-être opportunité ya na ngai côté ya bato na kati ya banzembo pour que bayoka maloba nini ya kati ya banzembo pour que changer bizaleli. Bayeba nzambe asolo ezali wapi? Bayeba ndenge ya kokumisa nzambe bakumisaka ye na ordre pas na désordre. Mais tala sikoyo louange oyo yo nanga tosalaka mikolo nyonso na kombo ya nzambe. Mais soki bayebisi biso toyembela moto ya mokili tala ndenge mpe toyembelaka moto ya mokili wana okomona oyo toyembelaka moto ya mokili ezali makasi koleka oyo tozali koyembela tata nzambe. Yo nanga kimbangiste tozali bato lisusu te ya kotangisa ube ya koloba ube kotanga bible na kati ya eglise na biso mpona kolakisa bato ndenge ya koyembela tata nzambe pamba te tosalaka barepétition na biso mikolo nyonso. Toyebaka importance ya banzembo, toyebaka importance ya kumisa tata nzambe, toyebaka mpona nini tokumisaka tata nzambe na eglise na biso. Biso toyebaka banzembo baange bakitaka ebele bayaka mpona koyoka banzembo bango bapesaki biso mpona kosanzola tata nzambe bazalaka kati na biso. Mais soki biso toyebaka te ange na yo wana ye azalaka na position nini, ange na yo wana banzembo ye ayokaka bien ndenge yo oza koyeba te ube ndenge yo oyebi mabe eske ange yo wana ayebaka bien. Question ezali epai ya yo epai ya ngai papa mama kimangisi te totala ndenge nini tozali kokumisa nzambe na biso. Bayebisi biso kategorie ya bainstrument oyo tokoki koyembela yango tata nzambe ya solo na eglise na biso
Et ça, comme on dit, nous sommes tous les temps, beaucoup de raté. Mais nous sommes tous les temps, Zambé na ordre, atakuna na lola. Zambé va y la cahier na ordre. Dès que nous sommes tous les temps, l'église a na ordre. Coran par Coran, tout ça qu'on aime là. Et ça va Coran, nous sommes va y un instrument. Lokola Jéjeki, lokola flûtiste, lokola Faki, ba beta na ba instrument, mais ba bisi biso to beta na ba instrument. Mais yo nanga lelo toza ba instrument na biso to tiamo na bandako na biso. Yo nanga toza ba instrument na biso to yemela na ngota ta Nzambe te. Tozo zela moment to koza na ba kebelenge to sa ube to longola na bandako to bandako koyembango. Yeba instrument wana eza na bandako na biso ezali kofunda biso libosa tata Nzambe. Au moins, ceux qui ont un mongo, on a savoir. Mais ceux qui ont un instrument, Zambé, quand tu as David et Sito, tu as commencé à t'attendre Zambé dans un instrument à biso. Il y a un instrument. Mais l'instrument, tu as un instrument. Il y a un permis de si quand l'instrument est fandi, et ils allaient confondre les bossons à Zambé. Pas battre, ils allaient courir dans le côté. Ils allaient courir dans le côté. Vous allez commettre un côté. Mais si on est là, l'hôpital qui est commettre un mot, et si le mariage est là au fond d'abisso, et si le président a allumé le concours, les acteurs de commettre un mot qui n'est pas mon abisso, voilà tout le monde. Mais si on est là, commettre un temps, voilà tout le monde bien dans la Katiandako. Les années passent. Voilà, nous sommes les années bilo, comme ça, moi, Tatan Zambé. Ou que quand Tatan Zambé est Kitaka. Ou que Zambé a eu la Kabisso Mawa. Na 5e verset, Aza Koyemisa biso, dès que tozali kokumisa Zambé, Zambé Aza ko se réjouir, Aza koyoka bien, Aza komona moi nanga papa tel, le longa ezemo kitoko, maman tel a vraiment, Coran tel a vraiment. Ange à présence na yo, avanze voyez que son présence na yo, a se pris makasi. Mais yo nanga siko totala, Coran wa biso na yo to kotaki. Oyo to loba to banda ko betata Zambé, est-ce que to yemela ka Zambé la biso? Oyo banzembo biso toyokaka, oyo biso toyebaka, oyo toyebaka. Est-ce que quand c'est église tu as koyeba ngo tata Nzambe? Est-ce que bavana biso oyo Nzambe apesa ki biso pona kokumisa ye? Est-ce que lelo lisusu tosaka na bavana musala wana ou bien lelo bavana biso échanger et comme ya kofinga bato, ya kotiola bato, ya koloba makamba mabe, ba réunion oyo ezangi tina. De kuna voilà biso ezako kende. Yonangai papa Simon Kibango apesi biso baba kitoko pona koyemela tata Nzambe. Pona kokumisa ye. Kasi lelo baba na biso tosi to changer ngo et comme baba ya kokende loba makambo lokuta. Et comme baba kokende kofinga bato. Et comme baba kokende kotiola bato. Koyiba biloko ya bato. Kokende luka basi ya bato ba mibale ya bato. Na kati ya baba Nzambe apesa ki biso. Na kati ya parti social tobetaka maboko. Kasi maboko na biso et comme et le roi a compété dans le monde, il ne faut pas battre. Aujourd'hui, moi, je suis bêtise bata. Aujourd'hui, quand je suis bêtise bata. Moi, c'est tout pour moi, je suis bata. Est-ce que vous avez Zambé qui est biso? Car c'est le loyo. Papa David dit, dans le cas de biso, dès que vous avez Tata Zambé, c'est bon de louer l'Éternel. Il y a beaucoup de Tata Zambé, qu'on s'en zolaye, qu'on y ait, n'a pas instrument la biso. Mutu na mutu a se poser question. Ndenge nini azali koyebela Nzambe na ye. Pamba te oyo nyonso biso tozali kosala na kati ya mokili oyo lifuti ezali. Mosala ya pamba ezali te na kati ya lingomba papa Simon Kibango. Wana eza na kati ya mokanda na biso ya psaume de David. Toleki na kati ya mokanda na biso ya Exode. Yo na ngai kimbangiste Exode. Ezali kotaka mabutu pe moi bazali kotangisa biso. Peut-être ce que tozwi mokanda Exode bien mibeko tozwi peut-être na nzemba enzambiame umpuluza okomona que peut-être enzambiame soki boza bato misatu le mibale bazali kobondela nzemba na bokoyeba yango te ou bien liya esa bokoyesila yango te. Mais Exode ata bokuta na réunion de personnes
la prière des personnes, et si quand nous assoirez des personnes, des dites matinales des personnes, vous voyez, vous voyez là, mon candidat est exote. Na kati ya mokanda oyo ya mibeko ya tata Nzambe, yo nanga toyebi yango très bien. Ndenge nini bana eze bakotaki na bomu, ndenge nini babimaki na bomu, na ndenge nini mpe tata Nzambe abanda koprepare bango pour ke bakota na mboka wana Kanani, mboka oyo asalaki promesse na bakoko na bango pour ke akotisa bango na mboka wana. Maintenant soki Nzambe yaki komona soki natiki bango na makambo baza nango na biloko ya mabe baza nango soki bakotisa na mboka wana bakobebisa mboka de bakopesa nga lokumu te ke gande Nzambe na pamboli bango na kotisa bango kuna bakobanda okese ke biloko na bango wana nde kotisi bango kuna baye kopesa bango les 10 commandements. Ce n'était pas au hasard ezalaki préparation ya tata Nzambe pour ke bakota na mboka. Quand on appelle si bango dit commandement, yonanga toyebi très bien. Combien de personnes batosa qui dit commandement? Combien de personnes bakota qui na mboka wana? Personne tozongi sima kokota na bango na Égypte ça combien? Pe combien bazali combien? Mais combien bakota qui na Canaan? Et ce tokai na carte géographique, au tali Canaan na Égypte combien de kilomètres ezali wana? Ezali Zélande à Batokoti kosala 40 ans. Non. Mais bango basala ki yango. Pourquoi tata Nzambe avec ce que bango zela molai pour que basala ba mbula nyonso wana ezala ki na tina abanda ko préparer bango. Les lois biso to benga mi bana papa Simo Kimba. Papa Djangel a pris biso du commandement. Azali ko préparer biso depuis to banda qui dit commandement batanga biso église chaque jour. Na ti le to comme na combien d'années. Ce qui to saka bakaki. Zamba za linga nini e pa ya biso. Zamba sa préparer nini pour la biso. Mais pour que to kota na eloko zamba préparer pour la biso. Il faut to sala nini. Toi qui vis dans ce moment de la batobisa, ton élite pour la passe à Mokili. Dès que l'opposition des années qu'on souffrir, depuis évangéliser à l'ibon de il y a évangéliser le programme. Mon appel c'est qui vis le bon de là qui pour la passe à Mutumindo. Batobisa ton élite pour la passe à Mutumindo. Ni les gens qui vis au Batomindo, tous en Alkinia. Ni les gens qui vis au Batomindo, toi et si quand tu as besoin que ni les angi biso et si quand tu biso to tika ki Nzambe na biso yango Nzambe apesaki biso bi commandement oyo ba tu ndenge na ndenge baza de kaliboso ko tanga biso bi commandement oyo baza pesa biso ba exemple ndenge na ndenge mais ko zanga ko tosa na biso yango tozo continuer kati ya passe. Kozala kotosa di commandement yango bana Israël ba continuer na kati ya pasi dès que basaki bango nyonso na nzela pamba te batosa ki mibe côté. De même nous aussi tolobaka tozali photocopie ya bana Israël. Dès tozali kotosa mibe côté biso nyonso tokosila na nzela tokokota na mboka wana te. Ba pasi o tozali komona butumbo ekokende pamba. Papa moyembe ebe biso. Motema etondina mawa mingi bobo ikobongwana pona nini bozali bilema na kati ya nzembo yebisi biso moi na bino mbula na bino moi na bino tozali kokende église ezali na bato mosusu ata mbula ezali kobeta ndeni okomona azanga ata parapluie azokende église na mbula ndenge wana moi ata eza makasi azalaka parasole aketa kandine wana ake kotosa est-ce que kokende de ko changer bizaleni de ko tika mabe Nzambe azali kolenga kokolenga kati ya banzembo motema etondina mawa mingi
amoni pasi nyonso asalaki mpo ya kokreye mutu mpo na kosala mutu olenge na ye makambo kitoko asi akomisili deja mutu me mutu wana ye kobebisa aye kobebisa ye sie makambo nyonso osala kasi oyo osala ngo te apesi biso di commandement me tozali kotosa te me bareglement na biso ya misala totosaka bayebisi biso soki oye na mosala ya leta tokolongole mosala mosala ebandaka 6 heures oyo kokoma na mosala 5 heures juste oza na mosala mpo na nini wana totosi ezali mosala me oyo ya tata nzambe tozali kotosa te bana Israel basilaki na nzela biso mpe bakibangise tokosila na nzela mpo na nini tozali kotosa te esika nyonso yo mwana tata nzambe ntango ozali kotosa mibeko te ntango ozali na kati ya masumu ata obeleli nzambe na ntongo tiki loboko ya nzambe akoyokela yo te pamba te mibeko na ye ozali kotosa te soki ozali kotosa mibeko te cela veut dire nzambe aza mosika na yo na ngai kasi soki tozali kotosa mibeko nzambe azali pembeni na biso makambo nyonso oyo biso tokosenga oyo biso tokoyebisa ye akoyokela biso bana Israel batambolaki baliaki biloko elamami likolo basapato na bango ebanda kosete na nzela bilamba na bango ebanda kopasuka te ube kokoma sali te nyonso wana bamonaki yango te kasi batosaki bazali na banzambe na bango ya bapaya koleki ayembelaka biso mawa na bino boza na banzambe ya bapaya bozela lifuti na bino ebelemi liputi na biso ebelemi biso tozali kosala banzambe ya bapaya banzambe ya bapaya c'est pas dit que oke kosala banzambe ya bapaya ezali bikeke oyo tozali na yango ezali masumu tozali na yango ezali kimoyibi kindumba lukuta makambo nyonso ya mabe wana nde banzambe ya bapaya nzambe aza koyebisa biso me baza koyebisa biso tozela lifuti na biso ebelemi ngonga ebelemi oyo tata nzambe alingi akabola sikoyo bato ya mabe na esika na bango oyo malamu na esika na bango sikoyo lelo soki nzambe akaboli sikoyo yo nanga tokende wana na kota bato ya mabe oyo kota bato ya malamu na biye tozali na yango eske oyo pasi tozali komona misala nyonso tozali kosala eske ekende pamba kaka boye eske tokoresir tokende liboso ya tata nzambe na kati na mokili tomoni pasi tokufa lisusu tokende komona pasi tosali eloko nini miango bato kame badesidaka biso na mokili toselejur na bonheur ya mokili soki tokufi biso toke lifelo me pa yo omiti naza mwana tata simokima me ozali kotosa te me mokola suka mpe okufa okota lola te osali nini kozanga kotosa toyebi ata na bandako na biso soki tozali na bana soki mwana azali kotosa yo moboti te osepelaka te na ye de même oso ya tata nzambe ndenge biso totosa na ye mibeko ya ye te nzambe asepelaka na biso te ezaka na biso na kanda atalaka pasi oyo amonaki kozwa mabele mpona kosala moto na lolenge na ye kasi moto wana azali kotosa te azali kotambola kaka na lolenge oyo satan azali korekomande nde azali kotambola kaka ndenge mokili azali kodirige na ndenge azali kotambola nzambe azali koyoka pasi azali komona mosala nyonso asalaki ekendaki pamba ekendaki vite lolenge bamoto mosusu ya ndako balobaka naza lokola moto na mboti te bana ndenge nini oyo deme mosika ta nzambe aza kolia mpona biso tochange bizela biso papa mama ekobandise tozala bandimi ya solo totosa mibeko ya tata simokima azali kopesa biso totosa mibeko oyo lingombo epesi biso totosa mibeko ya tata nzambe apesaki na papa moïse soki bana Israel bakotaki mibale ebongo biso fotokopi tokota combien kasi biso toza na chance puisque toyebi ke bana Israel bakwaki na place te biso tokoki kokwea lisusu na place te wana te place wana bango bakwelaki biso tokosote yango mais soki tozali kotamba dans les ténèbres tokokweyaka biso mpe na place wana bapaster bazali koteya biso bazali kopesa biso baexemple ndenge na ndenge ezali yo nanga papa mama kimangise ya kotosa mpe kosalela mibeko ya tata nzambe
wana eza na kati ya mokanda ya mibeko toleki toke na mokanda na biso ya lelo oyo. Na kati na mokanda na biso ya Ezekiel 34 ezali koyebisa mpona bapaster nakanisi etotali mokanda oyo obie bino nyonso bota mokanda oyo bosepeli makasi bobeti maboko na mitema na bino bolobi balobeli yango bapaster. Mais dans l'église kimbangiste mutu nyonso azalaka paster. Na église na biso mutu ta kolobaka eka azalaka paster te, azalaka paster biso nyonso tozalaka bapaster. Oyo mokanda etali biso yo na ngai pa bapaster balati baveste ya pembe pa barepresentant te, me biso nyonso toza inclus na kati ya mokanda oyo. Fils de l'homme, prophétisez contre les pasteurs d'Israël. Prophétisez et dis-leur aux pasteurs, ainsi parle le Seigneur, l'Éternel, malheur aux pasteurs d'Israël qui se pèsent eux-mêmes. Les pasteurs ne devaient-ils pas paître les troupeaux? Et là, comme ils sont malheur aux pasteurs d'Israël. Malheur aux pasteurs qui bandissent. Pas battre Tolobaka. Bishop qui m'a dit ça photocopie par Israël. Malheur à nous les qui bandissent les loyaux. Tous allez compéter les sous-soutés. Ba premier tata Nzambe. Tous allez compéter koluka bangote. Bana tata Nzambe. Biso to fandi kaka. Toza ba pasteur, tolati ba kazaka na biso. Toza ba pasteur, to fandi na ba kiti na biso. Mais Bible eza ko ebisa biso, Nzambe c'est que prophétiser contre les pasteurs. Malheur na bango ezali koya. Yo nanga tolati komba ta Simon Kibang, malheur ezali koya. Pona biso to bengami ba pasteur. Vous avez mangé la graisse, vous vous êtes revêtus la laine, vous avez tué ce qui était gros, vous n'avez point fait paître les brebis. Yokanile mukanda tata Nzambe za koyebisa biso. Tolie oyo ezalaki minene. Toyebi biso nyonso soki moto azaka beja kaka ba vache ou bien ba ntaba au moins aoya sa monene za mafuta. Oza monene za boy. Midi katikati na biso. Tolie yango. Tozwe pe ba epose na bango ou bien ba nani na bango na ba pona bango to sali bilamba na biso. Tolati yango. Tobosani mosala nini Nzambe apesaki biso mpona kobatela bango. Tobosani nini tata Simon Kibang azaki biso na kati ya mokili mpona babrebis ekokende koluka bango. Kasi biso tokomisi bango baoyo tata Nzambe apesaki biso, biso tobandi kolia yango. Kolata mpe na kati ya lingomba tata Simon Kibang. Vous n'avez pas fortifié celle qui était faible, guéri celle qui était malade, pensez celle qui était blessée. Vous n'avez pas ramené celle qui s'égarait, cherché celle qui était perdue, mais vous les avez dominés avec violence et avec dureté. Malheur pour la biso, oto bengami toza ba pasteur. Bible eza koyebisa biso, toliaki bango. Tozwaki ba pola bango tosali bilamba. Toshozeraki bazaki monene. Kasi tozwaki kera na bango te. Baoyo bazalaki malade. Tokenda kozwa soin na bango te.
lelo oyo na kati ya mokili combien de malades bazali kosouffrir kati ya bahôpital bahôpital lelo etondi na bato bamosupe na bandako bazangi ata kisi yo nanga kimbangise combien de fois la semaine tolalaki na se mpona kobondela mpona bato wana combien de fois tolalaki na mabele mpona kolela liboso ya tata nzambe ayokela bato wana mawa ata oyebi bango te combien de fois tala ndenge bible eza koyebisa biso combien de fois tozwaki engagement ya kokende koluka baoyo bazali déjà perdu oke koteya bango koyebisa bango liloba tata simo kimbangu oke koyebisa bango tozonga na ndako ya tata ntango etikali polele tozonga combien de fois oyo bazalaki blessé peut-être na matei peut-être na bizaleli ya bakambi combien de fois biso tokendaki koévangéliser bango tozongisa bango mais biso tolobaka wana eza mosala biso te eza mosala ya bakenge ya bakatéchiste ya badiaka mpona kolela liboso ya tata nzambe mpona kobondela mpona bato mosusu ezalaka mosala ya diacre ya kenge te ube ya paster te mais ezalaka mosala na biso nyonso ntake bakimangiste mpona koluka milimo oyo ya bato esi ebunga oyo esi ekomi deja faible mpona kopesa bango liloba tata nzambe bazonga lisusu bakende koévangéliser baoyo basi balemba deja peut-être toyebi te eza bizaleli ya bakambi eza bizaleli ya toyebi te mais basi balemba combien de fois tosi tosali prière ya ndenge wana mpo ke tata nzambe akende kotushe mitema na bango mais tobengami bakambi tobengami badiacre bapaster bareprésentant tobengami bandima tata simo kimbangu tolobi tozali espoir du monde tolalaka na mabele te mpa kobondela mpo na monde entier mpa kobondela milimo ya bato esa kosouffrir oyo satasi akangi deja mpo okende koluka baoyo basi bakima deja mpona kozongisa bango mais tozali kobengama ke tozali bakimangisi tozali koloba ke tozali batei papa mama kimangisi ekozala mawa mokolo suka malheur wana soki eyeli biso ekozala mawa biso tozali kosepela na oyo atiaka sinsani okomona biso bapaster barepresentant badiacre topandi liboso na sa tozali komona papa te atia ebele mama te atia ebele wana nde mondimi mais oyo atiaka te ata soki asali un mois une année à l'église ayaka te ozali na problème te oki kokende kotambola te mpo kovisite kolanda visite koyeba nini oyo esali poki aya na église te wana aza na ntina te lokola ezali pauvre nde oki okende kovisite ete oboya kende kovisite mpa moto apesa ngai veste nalata nakenda kovisite moto apesa ngai parfum makasi na te na nzoto na ngai nde wana ngai akozala nde mwana na ngai wana okende kovisite na kopesa na mabombe mais oyo ezali problème oki kokende te wana ezali bizala biso bakimangisa te yo moyembi dirigeant président choral ozali na bayembi boni eske olelaka na sa mabele mpo na bayembi na yo ozambe apesaki lokola okamba bango nzambe apesi yo groupe ya bato dirige bango combien de fois olelaka na mabele mpo na groupe wana olelaka liboso ya tata nzambe mpo na bango combien de fois par semaine combien de fois que dans kotambola epai ya bango mpo akorandela yango visite omona aye te oke kotambola epai aye koletuna mama nini lelo oye te papa elo na repression omonaki yo te combien de fois lokola tiaka sisan te okende te lokola ayebisaka yo verité akomi adi na yo be ennemi na yo wana tozali bapaster te tozali te bapastan tozali kofanda na lingomba tata simo kimbama toyebi misala nini tozali kosala te mais mokola suka nzambe akotuna biso soki bayapesaki biso togarde bango soki togardaki bango na bosolo ube togardaki bango na discrimination ube togardaki bango mpesi oyo ezali ya ekolo na ngai savoir oyo ezali ekolo na ngai te na koki kokende te tokosambisa mo mokola suka
se sont dispersées parce qu'elles n'avaient point de pasteurs. Elles se sont devenues la proie de toutes les bêtes des champs. Elles se sont dispersées. Baprebis nous s'attaquent Zambé Bakimi. Parce que Mazaki n'a mon cambité. Na Coran y'attaquent Zambé parce que Bangoyo sont Bakimi. Pour nani. L'église Bakimi. Monde entier Bakimi. Pourquoi? Bazaki n'a mon cambité. Les lois comme une biloko à collier et pas Yamabe. Nakati Yama forêt. Nakati Yama bilanga. Bakomi bilei Yama Yamamabe. Les lois sont dans milimo mosusu. Satan si akangi yango depuis kala. Mais il faut prier à Yonaka Kimbanise. Ce tola na mabele, on leli libosa de kaza pour akende kwa mola mango. Pour que les amis de libérer milimo wana. Biso le lot ozali ko sala ngote. Bato mabe bandoki, bazali ko sala, bazali ko lia bato wana. Bazali ko bungisa bango. Wana ndeta kanza bazali ko ebisa biso. Zabaza ko ebisa biso. Bakima na bango okula bakendaki bazandaki wako batela bango me bato mabe babandi kolia bango bato mabe bakoti na bilanga babandi kolia bango pona nini abazalaki na mutu te yo mpona kosala sacrifice okoyi bayebisa ke ndeko na yo papa na yo mama na aza malade wana nde kosala sacrifice me mpona bato mosusu osala sacrifice te. Pendant les moments au sein de sacrifice, combien de monde entier millimètres les allez kokangama? Oh, ils allaient concernant les mondes de Yayonanga qui manissent. Bishanta qui batina qui bishwa kati ya mokili, pour la consacrer pour la mokili mobimba. Combien de millimètres bassi bakangama faut to libérer yango? To libérer yango ndeni so to sa ma bonde kati ya bisote. To libérer yango ndeni so biso to sa ka jeune prière te. Yonanga ba tinda ki biso awa pona mosala. Mais tozali ko bungisa mission la biso pona makambo mokili tozali kolanda makambo mokili mingi koleka oyo mission tata Nzambe tina ki biso kata mokili les pasteurs biso bakimangiste to benga mi ba pasteur Nzambe kotuna biso combien de fois na kina mabele pona ko sabe pona monde entier so yito lobito to bonde la pona Congo ube na kimeza na kata mokili so toza prière ba to bisa to ngwana mbeto salaka. Mais combien de fois il y a un autre na mabele pour la comprendre qui na moki ko sala la kimia ko sala bozui na yote ko sala ba na classe maele te ko sala pour la bosse ba na kimia te mais aussi na moki le mobiba eza na kimia combien de fois to sitona na mabele mais ce qui va être ici biso pour que to za va passer to la bakanza ka wa to la bakanza ka bien wa to teme ni bosa ba to ça va que to za ba kimanise to za ba berger to za na ka boy to za ka boy. Mais combien de fois, il y a au moins la capacité pour la bâton sous combien de fois? Bah, ils avaient appelé ça qui est au Cameroun combien de fois? Mais sur les appels comme Matavio, donc il y a des camarades qui disent que la mission est aux abattoirs de Bosso. Si vous avez dit que la mission va faire ces années dans l'abattoir de Bosso, les autres ont changé l'église et comme une business la mission. Il faut appeler ça mon tel poisson là pour que quelqu'un ait remplacé. Est-ce qu'il y a une mission de la casa de la casa de l'église? Il y a une mission de la casa de l'église dans le groupe. Les autres, comme ils ont la corruption. Et pas la corruption, pas ça dans la diacre, dans la pasteur, dans la boye. Est-ce que au salé dans mon kilo zui, kasi na moli boko sala oyo mission pas ça qui est. Dès le tozali awa mutuyo ce qui manque dans la mission de kata lingomba. Azala mission na kati na mokilo yo mais lelo bokonzi toza kosala ngo na ndaba na mbongo na ba veste baba na ngaki na zali bien papa mama ki mangi zali mawa ezali mawa ona kopesa ete pa bataza moto ekona bisote ona kopesa soki ozanga caractère ngona ozali le faux pasteur tu ne mérites pas il faut opima na lingomba tata singo kimba. Tu ne mérites pas d'être un chrétien qui bangisse. Chrétien qui bangisse, c'est un moto ça na bolingo. Aza moto ça na souci à bato mosusu. Aza moto ata ayemi moto te na sali sacrifice qu'on a eu. Akani koli akomela pona ko kende ko libérer bilima bato mosusu. Zamba kende ko libérer yango à travers ma bonne na ye. Bato mosusu ba bikisama, ba so guérison à partir de la prière na ye.
bato mosusu bazwa solution oyo ata bango bayebi te à partir ya priere na ye. Mais okomona lelo na biso babimi na bapasteur bazokamba biso tosalaka ata une semaine ata un mois tolelaka na mabele te. Tozalaka bato liboso mpona kofinga kosala makambo ya mabe. Mon troupeau est sur toutes les montagnes et sur toutes les collines élevées. Mon troupeau est dispersé sur toute la face du pays. Nul ne prend souci, nul ne recherche. Batonyoso, basi bakunga. Muntu taza na souci na bango. Lelo mo l'église a pas si mo qui m'a rekabani yo o sepe pour que on soit grande. Ba ben na représentant, ba ben na tel. Réconciliation ezala yo ozali ko boya puisque on lebi que ceux qui ba ye côté oyo ngaka ko ngana place tel ba ko tianga te mutu ta ko remplacer ngai. O sali na bonzoto kasi na molimu ba pasi mo ki ba ko juger yo na ngai. Mutu ta azana susciter pour la lingomba tata simo ki ba. De tata simo ki ba mona ki passe. De maman mouya mouya qui passe pour la lingomba qui est de l'imoso. Mais biso moko na tozala kati ya lingomba na ye, tozali kofingana, tozala mitema mabe, tozala makambo na ne, tozala souci na bato te. Par contre biso moko na kati ya lingomba, tozali kotia na bapoison. Tozali kosala makambo mabe, balema ndenge na ndenge. Soki omona moto aza koyebisa yo vérité, wana comme ennemi. Soki nga pasteur, nga dia bayebisa na vérité, na suspendre ye. Non. Wana ezali bonzo tozali kosalela. Mutu te azali souci leloyo ala na mabele pona kosbondela pona lingomba. Mutu te azali souci leloyo pona kolela libosa tata nzambe atia kimia na kati ya mokili. Atia kimia na kati ya lingomba na ye. Mais tozali souci na ba grade, tozali souci na ba fonction na biso, tozali souci ba pona ngaki nazali pona zali boy. Mingi toye na kati ya lingomba papa simo kimango pona koyiba. Tozali kosala susu mosala ndenge nzambe atreki biso te. Pona koyiba yango totie liboso. Mingi tozali koyiba totima na biso na poto. Yeba ata otima ngo na poto. Bakosala eloko te na bina. Pamba te ezali mbongo oyo ya kimoyibi oyo ozali koyiba. Mingi eloko tozali kosuma bandako na lingomba na mbongo papa simo kimango. Yeba te suka na yango. Bongo nyonso wana kokende na mai. Pamba te ezali biloko ya kimoyibi. Ozali mwana Satan. Ozali mwana Satan. Tango ngai azalaki na grade te nazali pasteur représentant te na bandako kobutela nga. Batie ngai oyo esika wana dans 2 mois nakomi na baimmeuble soki mibale misato nazwi yango wana na kati ya kimoyibi. Kasi mpona kozwa keya ya batata nzambe pesaki biso me tozwa yango keya te. So namoni 1, 2, 3, 4 bazala na vie ya bien. Wana nde bakoza pembeni na ngai. Pamba te baya kopesa nga 1/10. Pamba te baya kopesa nga mbongo ya boya boya. Pasome na ngai bien nakende Kinshasa. Bapesa nga baveste. Mais baoyo bapesaka yo te ata baza boso pise baza bapauvre okoki kovisite bango te okoki kolala na se mabele mpona bango te. Wana ezali mawa. Bible eza koyebisa biso babrebi na ye basi balunga basi badisperse partout. Pamba te baza na muto aza na souci na bango te. Lelo mutu nyonso aza na souci ya mbongo. Mutu aza na souci ya vie na ye ezala bien. Mutu aza na souci atonga ndako na kati ya lingomba tata Simo Kibangu. Alata baveste na mbongo tata Simo Kibangu. Jour mosusu baveste na biso na kozika moto. Eza na nzoto boye omoni moto ebandi kobima. Pamba te tolingi tolatela na kati ya lingomba. Tole na kati ya lingomba, tole na kati ya lingomba, mais tozali kosala mosala lingomba te. Tozali kozwa kaya ya bana tata Simo Kibangu te. Tozali kozwa kaya ya mokili mobima nde ezali kosouffrir te. Omona wapi pasteur na libumu. Esi asalaka jeune, représentant na libumu asalaka jeune, yo moyebi na libumu molelo asalaka jeune. Wapi kuna si omona na ndenge wana. Biso yo sa tokota lutebele. Tokotaka service ya papa Jangeli. Est-ce que les gens service à tirer tout ça la gagnant? Ezaka les sous-soutés. Mais tant que tu vas d'accord papa Jangeli, si tu vas d'accord pour la famille na biso. Au comment papa Jangeli a fini de moquer de nous tenir. Pourquoi tu as prié pour la boy?
Pour na mokili mobile. Est-ce que manda ko bisa bino ka pona bakimangisi? Mais biso le loyo et ça passe. Mutu tesa na souci, ya ba brebis tata Nzambe, mais tout ça souci na mbongo. Ya ba brebis on va pesa biso. C'est pourquoi, pasteur, écoutez la parole de l'Éternel. Je suis vivant, dit le Seigneur, l'Éternel, parce que mes brebis sont au pillage et qui sont élevés et qui sont devenus la proie de toutes les bêtes des champs, faute de pasteurs, faute de pasteurs, parce que mes pasteurs ne prennent aucun souci de mes brebis, qu'ils se sait eux-mêmes et ne faisaient point paître mes brebis. À cause de cela, pasteur, écoutez la parole de l'Éternel. Ainsi parle le Seigneur, l'Éternel. Voici, j'en vais au pasteur, je reprendrai mes brebis d'entre leurs mains, je ne laisserai plus paître mes brebis et ils ne seront paître. Ils seront paître. Mes brebis et seront paître plus eux-mêmes. Je les délivrerai mes brebis de leur bouche et ne seront plus pour eux. Nzambe azali koyebisa biso babrebis oyo toza kokamba Nzambe akoyela bapaster mosusu akoti biso nyonso tolobaka ezaka na bakimangisi mingi bazali nano libanda ele bakoyeba kolongola biso bino depuis babandaki kama nano bosisi te kotongo babandaka koyiba mbongo babandaka kolia mbongo nsima eye kochange yango ekomi mingi bapere eye kochange yango ekomi baspageti bolongola lingomba bolongola lingomba biso toye Nzambe akotia bato mosusu bakokamba babrebis na ye très bien oyo bakozala bango susi oyo bakozala na susi ya lingomba tata simo kibango biso tozali kolia na lingomba biso tozali na wana mpona kolata toyeba Nzambe akotinda bato mosusu tobengami bapaster me na kati ya ekoko tozali na kati ya kindumba tozali na kati ya kimoyibi tozali na kati ya makambo nyonso ya mabe tozali me tobengami bakambi tobengami bakimangisi toyeba bien jour ya suka Nzambe akosambisa biso mpona bapesaki biso tokambe bango nayebi te soki badeja boyebi nzembo elobaka bino bole olingumba ya tata ye ekobimela bino nyonso nayebi te so moto ayebi yango bate koyebi yango te nzembo wana ezali koyebisa bino biso tozali kolia na lingomba ya tata biloko tozali kolia ekobimela biso na nzolo ezali kokabwisa ye mokili ezali kobenga biso bakambi nzoka nde tozali bamiyibi nzoka nde tozali bato ya ekobo nzoka nde tozali bato ya masumu nzembo eza koyebisa biso ndenge wana yo naka tozali kolia tolia malamu me toyeba tata Nzambe komema bapaster na ye oyo bakoya kokamba babana na ye baoyo bazali na susi ya mosala tata Nzambe ekende liboso pa baoyo bazali na susi poke bana bango bakende poto basumba baimmeuble na kati ya lingomba balata baveste bapesa bango baparfum ya chere te baoyo bazali na susi ya lingomba tata Nzambe bazali na susi ya bana tata Nzambe kolela mpona milimo wana esi satasi akanga yango depikala bawana nde Nzambe akoya na bango so basala mosala na ye baoyo bazali na susi ya kotonga nkamba na solo pa baoyo tofandi pembeni na papa toza kolia na papa topesi mbote na maboko me tozali bandoki tozali na kochange nsima ekoma milki pa bawana tochange bizaleli moma ezali tosepose bakestion entre yo na ngai tozali bapaster ya solo mpe tozali ya lokuta tozali bapaster toza na susi na mosala tata Nzambe upa tozali na susi ya kotia babrebis ya tata Nzambe esika moko ou bien non tozali bapaster tozali kobondela butu moko mpona Nzambe atia kimia mokili mobile oyo tobondela kaka mpona mabota na biso
tozali baoyo bazala souci na babebe ya tata nzambe kosaisa bango esika moko gloire à Dieu tokontinue kasi soki tozali baoyo elobami na kati ya mokanda Ezekiel 34 tochange biza na biso oyo ntango ezali toprofite tochange tozala bapasteur kitoko tozala bakibangiste malamu oyo kolakisa mokili mobimba ke tozala na souci mpe nzambe akoyokela biso mpoke achange makambo nyonso kati ya mokili wana nde tozali nango na mate ya lelo tosisi bongo na komba tata ya mwana mpe tata molimo santu amen sotelema au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Notre Père qui est en Kamba, que tu sois sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite comme au ciel, de nos jours de notre jours. Pardonne nos offenses, comporte-nous ceux qui ont offensé, ne sois pas tentation. Mais délivre-nous du mal, car c'est toi qui appartient l'honneur, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Je peux organiser. Zembo eyebisi biso na misala oyo bapesaki biso moto na moto akotonama na misala na ye. Zembo koprima te na biso tosisi partise na biso toke na parti social po toyokaka bakomike na makambo ya ndenge na ndenge eza na kati ya lingoma na biso yango totiki programme wana na baye batambisaka biso baleka liboso mpona kokontinue na programme wana. Bobondela tata nzambe nkolo yesu tata na mosantu tozongisa matundu na telemi biso na yo tikete kuna nyonso tokoma okoza na biso kombo tata ya mwana mpe tata na mosantu amen. Na kombo tata ya mwana mpe tata molimo mosantu papa mama kimbangiste touti koyoka maeya ya papa na biso azalaki tellement bref na mokanda na ye ya pson ngai na mokanda ya pson ndenge moto ya lelo ateyaki na maintenant ye kaka moi eloko moko utilisation des instruments que nous avons elingi kobaki ba instrument oyo don tata nzambe apesaki biso ya koyembela ye eza bamosusu toyembaka na monoko bamosusu toza na bainstrument toza soki bafranki toza soki baflitiste toza soki baguitariste
tozana ba instrument wana nde yango wana mote ya lelo ayebisi biso keno ba instrument wana toza kobomba yango ole toya na yango na lingomba tokoka koyembela tata nzambe me biso toza kotika yango na bandako yango wana ayebisaki biso ke ba instrument wana ekofunda biso eza ko te kaka baoyo baza na instrument te biso bamosusu toyembaka tozala chorale de dirigeant koreki jeteki chorale de sandoa toza awa mais banzembo na biso oyo bakora toyembaka na programme tolekisaka yango te mpona nini tozaka poser des questions kolobaki toza moke nazela kaka soki tokomi bato ebele nde na komanda koyembela tata nzambe wana toza komikosa mote ya lelo ayebisi biso keno toyemba ata so tokutani mibale toyemba po tokoka kokumisa tata nzambe oyo ezalaki na mokanda oyo toki kobake ya psaume na mokanda na biso oyo ya exode mote na biso ayebisaki biso le non-respect des 10 commandements va nous amener à la mort. Kozanga kotosa botosi ya mibeko oyo tata nzambe aza kopesa biso yango eza kosala nini ekokomisa biso na liwa tokokufa mpona nini parce que toza kotosa te mibeko oyo tata nzambe aza kopesa biso apesaki baexemple ebele nyonso wana susi na ye ezali kaka akomisa biso na place ya koyoka mpona nini tokoka kolanda oyo tata nzambe aza nini aza kosenga biso mikolo nyonso baza kosenga biso ngai na yo tozala makasi na mabondeli mopepe eza koya eza mopepe ya makasi alors il faut kuta biso na mabondeli ayebisaki biso lisusu est-ce que réellement bateya balekaka awa mpona koteya di commandement oyo na mokanda ya psaume ya exode pardon oyo mokanda oyo bateyaka yango na barencontre ebele so bato bakutani peut-être bolingi oyo banda réunion bateyaka yango batangaka mokanda wana ezala na soirée ezala na baprogramme oyo ya ntongo batangaka yango nyonso wana elingi kobakeko tozongela tata nzambe totika mabe mpo mokolo ya suka tobengama bakibangiste ya solo mpona mokanda oyo ya exode toleki na mokanda oyo apreparaki mpona mokolo ya lelo ezalaki mokanda ya ezekiel na mokanda ya ezekiel papa mokibangiste toyokaki très bien ndenge elingi koloba ezekiel mokanda oyo tata nzambe aza koloba mpona bapaster mote ya lelo ayebisi biso eke eza bapaster eza baoyo batelemaka awa bango nyonso baza bapaster ozala king ozala diacre ozala soki nani biso nyonso tozaka bapaster ozala so na komite pastoral nyonso toza banani bapaster na bandimi nyonso baplace tovandi na bakoriste toyembaka banzembo biso nyonso toza banani bateyi parce que banzembo toyembaka toteyaka bato toka koloba te non parce que nga naza pasteur te ou bien nga naza diacre te ou parce que nga naza secrétaire te nga oyo etali bango te biso nyonso toza elongo moko toza koteya parce que le fait toza koyemba nzembo toza koprêcher dans le monde entier bato bayoki nzembo yango wana mpe babongwani batiki mabe na bango yango wana na mokanda wana baza koyebisa biso ke biso nyonso wana toteyaka na banzela différemment bakotuna biso parce que bampate ya tata nzambe baza kobunga bakomi biloko ya kolia ya banyama ya zamba yo na ngai papa makibangise bakotuna biso mokolo wana ke eske bana na nga babungi bana na nga babimi na ndako na nga nga natindaki yo mission kuna po okende kobatela bato wana ozala makasi na mabondeli po tokoka kobikisa mokili mote na biso yebisaki biso lisusu keno eske tosalaka bajeune bapriere tosalaka bapriere tosegenaka mpona bato mosusu ou bien nga na yo tolobaka priere eza bato mosusu wana nga nakoka yango te
ngana koki ko gêner te journée mobimba un kimbangisi un vrai kimbangisi okoki kolekisa une semaine un mois sans gêner oyo na éviter so bakimbangisi ndenge ni tozala mais na ndenge tokotaka na lingomba na kotaka na lingomba oyo na bande komona bato ozala choriste ozala peut-être nani mokambi okoki kosala ata jeune journée mobimba obandi ata peut-être de 7h jusqu'à 15h nde ofungoli peut-être jeune omeli ata mwa mai ata moyeloko ata na pokwa mpenza parce que nga na yo tosalaka bagene so tokutani na baproblème peut-être problème ya mosala oyo mosala kuna peut-être babengani na nga ya mosala nde na kokota jeune mpenza jeune forcé oyo aza eza jeune ya so te eza jeune forcé parce que naza na intérêt moko ou bien parce que naza problème boye nazolinga ke nazwa mbongo quelque part nde na kokota jeune ou bien so mwana na nga abeli ou bien nga naza kobela wana nde bajeune ekozala te ade a 3 jours bien une semaine mpo nzambe abikisa ngai mais bajeune baza kobisa mpona mokili mobimba tosalaka yango te papa makibangisi toza bato oyo mpenza ya kobikisa mokili yango wana nde moteya na biso azalaki presque molai mpona koteya biso mpona koyebisa biso ke nono il faut eloko to se donner dans la prière pour les autres se donner dans la prière pour les autres tomipesa mpona kobikisa bato mosusu milimo mosusu na se rappele na ntango ya papa diangenda bande kokendela bafaki soki akomi quelque part peut-être na zamba omoi mpenza atelemisi bafaki abiki faki bobeta misiki bato babati bobeta misiki omoi naye akote na zamba wana aketu quelque minute so asali kuna deja azongi lisusu abande koyebisa biso no ade kokende kofongola milimo oyo banganga oyo bato ya milimo ya mitema mabe bakanga bango kuna bana bazamba nde ake kuna afongoli bango mpo alibere bango mais c'est à travers nini mabondeli ya yo na ngai so toza faible ya mabondeli est ce que tokoki kosalisa tata nzambe na mosala wana namoni ke ekoki kosalema ndenge presque tozalaki na mokanda ya Ezekiel mote na biso apesaki mpona mokolo ya lelo mpona ma message oyo ya nkamba message papa oyo aza kosenga biso mikolo nyonso mpona journée ya lelo ezalaki journée oyo mpenza ezalaki préparation ya le 20 mai oyo bapesaki mpenza programme journée wana epai ya batata ndenge bamwa bazalaka na bango ya le 27 avril mais mpona batata eza le 20 mai alors baza na préparation oyo ya le 20 mai mpona fête na bango wana papa azalaki na message wana et après na message wana nde papa ayebisi bato keno il faut tosala nini tomipesa kolona mpe na nini kobokola parce que bike nyonso wana eza maloba oyo batikela biso epa batata epuis atunaki abike vengela elingi kolakisa nini babike eza nini nzala bike nzala wana soki eye yango wana ifo tolona mpe tobokola mpo biloko wana ekosalisa to mpe tokoki kobikisa nini mokili mobimba na yango wana bike mokolo ya lelo Congo Brazza na lingomba ya Congo Brazza bakutanaki elongo moko mpona nini mpona kolobela kopesa mwa nzela oyo likambo wana tata nzambe oyo tata Simon Kimbangu abanda yango na nini na kunzulu nde yango wana il faut gouvernement ya Congo Brazza bakutanaki elongo moko mpona nini mpona kosiege kopesa maboko ya programme wana ya kunzulu papa Makibangisi en fait wana nde tozalaki na ba message oyo ya nini ya nkamba toza pe na message mosusu eza mpona batata toza basengi biso mbongo ndenge ya le 20 mai oyo moke wana tokoki kozala yango topesa parce que toza na mission ngai na yo ndenge bamama bapesamaki bango bakoka ya basoso biso toza na mission ya biso ya nini ya bateau de pêche yango wana il faut mbongo wana eya okoka kopesa mbongo mpo tokoka kocontribue ngai na yo batata parce que papa alobelaki yango mpe na message yake ya lelo abike soki oyo aza na mbisi na oyo ya basoso nani wana aza nani likolo ya moninga abike bato nyonso wana bazaka elongo moko parce que soso ezosalisa ezaka eloko ya kolia mbisi mpe eza eloko nini ya kolia mais bamama baza na avance ya nini déjà na mamisala bango batata nde toza na nsima
nde angona mbongo muke tozana ngo to contribuer biso pe bakombo na biso eko mama na liste oyo ya kosomba bato ekozala soni mingi so papa osentuye basombi bato me kombo na oyo eza wana te ekozala mwa soni alors okumi bibeta na toloke ngape na somba mwana ni bato wana parce que bambiso wana so bakokanda kokanga bambiso wana yo kozwa bénédiction na men soki basombi bato nga na yo toza wana te ekozala mwa pasi mingi po nde tozalaki mwa moke mpona mokolo lelo tiketi kotikela kombo misato ya bule kokombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu amen. Nenubela chitunga Nujani nulemba kama Dai nukebesha Dai nukebesha Zambi Baji matunga Kutuba kuba Bishima bijini Zeka mukongo Nenubela chitunga Nujani nulemba kama kweli baba si mwitimao sisi watu tunakabulanaka tuendeke fasi moja lakini wepeke upate kwenda na sisi utufikishe kwa nyumba mkelo usalama tuboshe vite katika mabarabara tutapanda vitu vifasi katika viwa wadotasha kwa wepeke yako upate kwa nasi upate wa shoferi wetu katika simani mzima tutaanza tutenda kwa makazi watoto kuna masomo watu kuwa watenda kwa masomo wepeke utusaidie upate kwa nasi ututembee sisi wote tunenda tusaidie porque juma kesho tutasi sote mkelo usalama. Papa, angalia pepo ya magonjwa ni mengi katikati yetu, utombeshe magonjwa sababu kama mtu mgonjwa hawezi kupata nguvu ya kufanya kazi lako. Utombeshe pepo ya kifo katika mafamilia yetu, katika manyumba yetu. Kama kifo inakuwa mingi, ingize sifa kazi yako itakuwa. Angalia bandu kwetu tunapoteza baba na mama, wewe pia uko mfariji mwema, fariji sababu kuna Mungu mwenyezi kufariji kama wewe. Utupatie chochote ambacho tunapotafuta kutokea kwako, wewe Mungu tukimizie nazo. Utupatie malaika kwa protection na sisi wote tunashukuru kwa Mungu Baba kwa Yesu Kristo na Mungu Mtakatifu. Amen. Amen. Bon dimanche.